Bonjour, bonsoir, Balandi Nyon, soit des shows Denar TV. Merci Naba au Balandi des shows Denar TV. Tu es toujours ensemble. Kakane tu partageras Nabino. Nasana les solo moko na na besoin toujours Nabino ensemble. Maman Nabi soit benga na des shows Denar TV. Maman Zoule là. Maman lobi des shows. Natalio ya trop. Na sepeli na pesa yo lisolo nanga beta yango pesa pe conseil na bandeko to changer bizaleli to changer comportement na kolingana rappeler mutu moko rapidement tcha cloche de notification ezo permettre yo soki to kote émission en direct po ozanga raté to tcho sa l'émission en direct ya concernant rite ba mamé belé ba yo benga na sima ba papé belé ba bengi na sima mais émission ezaki Cécile. Ozozo ba émission na retard pongonga na yo eza non activé, c'est-à-dire activer vos cloches de notification. Voilà, ngonga ifo eza abongo. Soko tala nga déjà vérifier ngonga na yo. Ngonga no so eza na dessine de vibration likolo nde ba olaksa wana. Voilà, c'est koza dans les bons. Mais soki ngonga no eza na dessine wana te, touche ngonga na yo lisusu na bi ngonga seulement. Touche ka ngonga pamba. Touche ango pour la deuxième fois, ba okomelo deux options. Toutes n'a personnalisé, accepté par toutes. Au monde en gonga nous étions dessine l'icolo, comme ça. Voilà, comme ça. Et que tu as dessiné en l'icolo. Dessiné en l'icolo, ce qui n'a côté si koyo, à tous à qui a coulé la téléphone est sonné. Au bout d'un rabat émission. Donc merci. Ce que tu as n'a pas le mot s'abonner, c'est la même chose. Chaque cloche de notification pour aura taraba émission na bisoté. Tobe tali solo alelo. Maman na biso benga na des shows Denar TV. Maman zo regretté. Maman lobi des shows na landi ba émission na omink. Ba émission zo sa les a très bien. To apprendre et belé, to comprendre et belé na ba émission zo sa. Voilà, tout ça wana pona yango. Maman zo le la problème ya mbongo. Maman na biso a def sa mbongo. Maman lobi des shows na def sa ndeko congolaise mbongo. Mendeko congolaise azung selinga kaka mabe ndeko akimi na mbongo yaya muto ko salisa nde muta ko bomayo yaya tika ko kendo ni mako za la garant na muto yo ebi penda comportement na ebi ente. Oui to ebana ina Kinshasa me ko ya na poto yaya mitu edoka ah tika na ebi so vérité to ya na poto mitu edoka batubele mitu edoka oyebaka camarade moko to ser ya quartier na ndenga bien na Kinshasa. Et ya keba oya kubima garan na vina e awa na poto, tandis que ye deja moutou e sota. Oye baka vie na omoko na Kinshasa, azalaka vie moko a serye, keba oke ndo bima garan, tandis que vie na poto moutou e se sota, akuma na banzela mabe. Tobe tali solo. Mama lobi de show, na defsa kinde komo kwa mwasi na kombo ya Titi. Problemo eza awa na France, na Paris. Nde komo mwasi na kombo ya Titi. Maman lobi de show na yebaki Titi te. Voisine nanga mutayela kinga Titi. Titi ayeko defa mbongo azali na besoin ya 4000 euros. Maman lobi de show 4000 euros di fait que zaki mba liboso na mona ye. Na yebisa ki 4000 c'est trop. Plus ou moins na ko peso moitié ya mbongo sengi. Na ko peso 2000. Bref. Ba sali ba papier. Chose grave. Tant que Titi a eu des fambons, Titi a zara na mukanda te na poto. Aye na bokilo na ye, mwasi ya mwana na ye ya mobali. Nde asinya ki kom temwe ya bambongo wana. Bref, mama defisi ba mbongo. C'était une question ya koya kozong sa mbongo après 2 mois. 2 mois ekoki, Titi po ya kozong sa mbongo Titi a monanite. Titi a limwe. Na numero atikela ki mama po ba bengana. Ezo lekate. Na esike singele ba kendo luka Titi azate. Mama landi voisine na ye oya yaka na Titi po ya ko defa mbongo. Voisine a s'étonné. Voisine a lobi na ndima ite ke ser nanga Titi a ko sala biloko ya sali.
Poto yebani na ye depuis Kinshasa. Ya on alubi na ebande da emission ya ya. To yebana na Kinshasa. Kuna toza ki ba mémoire za ki na o bien. Tika to lo ba bon posu to lo bi ba mémoire na bango o ba medesho. Bongo yo. Na miche na kati. Po esa la bien e se pe sa batu na banda. Mama lobi ndenge na yeba ki grande sœur nanga na quartier na comportement affiché a na poto na mbongo abatu na yeba ki ebongote yaya keba ko kende ko ndima ka garan na ba connaissance o ya Kinshasa o to yeba na kikala na poto batu badoka na poto mutu na mutakoma na ba problème na poto mutu nso yeba ki e sérieux na poto akoma lo kwa mutali boma meza li boma te trop de problèmes, stress, batu ba chanza ba comportement. Bref, voisin na bi na yeba ki e bongote, na yebi aza insère, sérieuse, ya mona mema ki aya ko defambo. Mais comment ya ko mona na tena ba numéro ba référence nyo soit pesa ki e mona nité. E pesa ki mobulu. Maman lobi, bon, le ko langa na mwa na ngiringir. Certes, titi aza ser na biso ya ngiringir. Na zo betaka ambela na bande ko nyonso. Na communauté ya ngiringir muto akomona ye ayebisa biso tokozwaye kaka. Bref, mama lobi de show et ça la inga passe yango zomona entre biso ba congolais ba problème ezo za la kaka. Na fungoli parenthèse rapidement pour comprendre to mona abatu susu ba swani ba welika ambon metan kolombo wa ko réagir kolombo wa bi mama be to repese kaka faute pour ya réagir na ndenga mabe mais er moko boya ya tota la rasima to zonga batu. Yo eko defa mbongo muninga. Me yaka ko zongi sa yaya. E chose grave. Ozo yako defa mbongo zape na mukandate na poto. O itilize bokilo na yo po asinye ba gara. Yo defa mbongo. Probleme oki kobima. Ba kangi yo yo zana mukandate. E komplike ba probleme abo e komplike ba refule oke Kinshasa. Direktema to rotele me la kolombongo ke salimabe. O kangi si kongoles. Ba refouleye, ba ke, ba zongsiye na Kinshasa. Tu vois? Sa di, ba erreur moussou se zo salama entre biso. Fote go yana moutou akoya ko reagir. Me tan ou yo ya ki ko salama be wana, yo yo kaki bien, ou yo kaki gou, ou lembo nga bato kimi. Me tan ou ba ko kangisa yo yo zana papye te na poto, ou ki ko riske, ou koti na ba problem sou ou yo zana ou na poto ba bwa ki yo zongi mbok. Problem si yo, problem. Po nan il moutou ko salisa, yende ako bo mayo. Na kangi parenthèse to solo la. Maman abi de show, na benga ki kunani, kuma digaish, voisine. Voisine alobi, ngana ser titi, toye kokuta na ra na matanga. Na ebi aza ser na ngana Kinshasa, toye kokuta na matanga, na kenda ki na matanga, nde sika to kuta na ina ser titi, nde aebi singa aza na problem, ba ingba benga na bango na ndako. Ba ingba benga na bango na ndako, azo luke sika kendo defa mbongo, nde yango na yaki na ye adefa mbongo pa na yo. Me na ye bakite ka komi na ba comportement bwe to akokaki ko sala ba comportement bwe. Ye ya muto kute ineka na matanga. Aza sera kartye, oui. Me bo suita ebele, bo mona na ate bwe kukuta na isu na poto. Bambu leleke ebele. Oyebite tanto akoma muhibi. Oyebite tanto akoma mutabi yoma. Yo eko memaye a eko defa mbongo. Yango tobi ya ya keba koporte garan. Na ba connaissance auto zay na mona Kinshasa tu eko kuta na poto ozui tenter a koye ba Jesus est-ce que za o ya za la kana Kinshasa ou pas c'est ça le problème tandis que voisine akuta na na titika na matanga nde ba kumbani a FC non to za na problème sérieux ba lingba benga na biso na ndaku est-ce que okendeza te na bana tout ça soko koye ba mutu sunganga na defa mbongo nde voisine ayaka na titi titi a defi mbongo. Ko defa mbongo fo ya ko zongisa na 2 mois akima numéro a bloka bazwa ka ete. Mama bi de choto tika ki ango ndengo wana me. Voisine alobi lo kwa toza bana ngiringir na bele la communauté ya ngiringir. Ba bele li ba kamarade ka ndeza ka ser titi akimi na bambongo ba to soki bomoni e boye bisanga. Bref, depuis 2012 wa defa mbongo titi akima. E ko koma na 2015. Mutu moko ye ko mona titi na lien saint na gare ya lien saint. Basoli na titi, titi ayebagi teke no, sangwe kotambola. Ayebi si mutu wana no na kuma kusambe ya na iglisa kimbangiste na liensen. Mama lobi desho, tango bayeko yebi sabiso ki ba moni titi na liensen na iglisa kimbangiste kuna ndasika esika kuma kusambe ya. Mama lobi desho, to telema,
toke na église ya kimbangiste. Première dimanche maman ya ki na église titi pa zalaki. Mais du fait que maman kenda ki yemo na mwana na ye, maman bi de show ayaka ko defa mbongo. Alataka bitambala na mutu. Depuis 2012, 2015, 3 ans. Nazaki vraiment sirte na ko yebe penza penza pe bien mena kenda ki po na robunga kakate. Maman kei, maman koti na église. Maman yebi sa ki mutu lo kote, maman vandi. Loko la mondine. Maman a bi de show même temps tokiti na gare ya Liesin pour na romon église kimbangiste wana ezaki difficile pour to mona bataba uniforme a kimbangiste te mais ba ki ko sola na ndeko moko a memi bango alaxi bango ici ki église ezak bref ba koti na église maman lobi jour al boso na ki na église ba yambinga tellement ba yepsa inga pe ba mambu bele ya vie na nga e sala inga moi bobe nga onde moi minga ikwa moi ko ka moi moi ba surprise mo benake ko yoka pe na kati ya église. Bref, et ça là qui n'a continué pe koya église. Mais première dimanche, na mona etitite, nzoka titi pa yaka. Maman bi de show, 4 dimanches na monete. Du fait que na mekai ko tuna na bande comme sou na église soy ba yebi ba lobi ba yebi, ba tuni maman mais ozo luke pona nini. Maman bi de show na linga ite na na bimisa vi na eli banda na église na bandimi mususu na boya ki kolobelo oni na ondukele. Bref, na sala ki effort na kuta na pasteur. Maman a eu ba problème, moi n'a pas pasteur. Pasteur a bengi titi, pour ça la ki 4 dimanches a oyate. Ce qui peut titi a se a mona ki maman yango a ki maki, point d'interrogation. Pour dimanche ou maman ya ki titi a yaki. Le reste de dimanche 4 titi a yaki su église. Maman a eu si pasteur, pasteur a bengi titi, titi a reconnaître. Titi a ye, ba solo li na maman, titi a ndimi a bando zong sa mbongwa maman. Maman a bi, zong se langa mbongwa ta 50-50. Ata 100 par mois, ça dépend ya capacité oyo monyo ko kozungi sa mbongo. Tout ça wana. Titi a bandi kozungi sa mbongo. Azungi si mbongo, azungi si ka 450 euros. 1150 euros, ti le londe na obeta li solo, landa oyoka. 450 nda azungi sa sir, 2000. 450 azungi si. Kaka nenge titi a mouna ki mama e ko mouna e, na katia eglise a kimbangiste. Ser titi a sa enini. Mama titi a kimi église a sa même passé raza mama. Mama titi a kima église kimbangiste. Bande kwa kimbangiste o bazana niveau ya lié saint. Ba ebi mama titi ya moto beti li solo. Mama titi kende ko zong sambongwa batu ozwaki. Ya moto beti li solo. Mama titi a bande ko sembe na église kimbangiste ya lié saint. Tant ou mama na biso ay ko kota na église a lié saint mama titi a kimi a ya ka su église te. Pasteur a bengi. Maman titi, mais maman batoaza awa. Maman lobi de choses graves. Na ina kokoma kimbangiste. Maman tikali na église a kimbangiste. Maman bi de choses, na yaka kolanda nyongo. Mais na minute onde na obenga o papa nanga. Na tikala na église a kimbangiste. Na koma kimbangiste. Mais na yaka kolanda nyongo. Na se a nyongo. Bate yanga. Ba moni sanga mambebele na ebite soki nzambe pe alinga ikaka na ya na fason wana pona ya kosambe ya na kati ya kimbangiste. Bref, maman akoma kimbangiste. Titi akimi kimbangiste. Confusion. Pasteur abengi titi. Titi apesi pasteur adresse. Pesa maman adresse aya kolukanga na Corbeil Esson. Ba pesi maman na biso adresse ya Corbeil Esson na numéro 168. Non, en fait, na numéro 214. Adresse sur 214, numéro 214. Maman lobi de show, na bima église dimanche. Na lekimba mon Corbeil Esson, pour na kende lukande ko mwasi, a lobi na ya ko luke na adresse ni. Maman tambola na avenue ya Corbeil Esson, numéro 1, avenue suki na numéro 168. Tandis qu'il y a Pessi maman numéro 214. Or, Aveni et Sugina 168. Tala degré ya kimute maman be. Et maman titi azoko sa même pasteur na ya kimbangiste. A Pessi fausse adresse. Maman lobi de chou tozaki na époque à hiver. Na tamboli hiver mobimba na Aveni ou ya Pessa inga. Jusqu'à la fin de l'avenue et Sugina 168. Tandis que maman titi a le bi numéro 214. Pour nani ni kozala mute maman be ya boy. Moutou kaka o yo sali sinde a komi ko luka bo mayo. Maman le bi de show beta li solo. Pesa conseil. Ya ya to lingana.
Oso kendo defa bambongo batu yo zana papiete. Mais soki ba kreye yo problem, bako bele laka mouto ya kreye problem. Mais kote li kambe uti soki to landi, mama titi a zana tor. Po okimi na mbongo batu. Et chose grave, mama titi a zo kosa même pasteur na ina église. Ape si fos adresse pa ya pasteur. Ça fait pas di bien yaya. Ça fait pas di bien. Mbongo batu. Bref, maman l'obit de chou na Luka adresse ou adresse et mon an a raté. Adresse na numéro 214 na avenir à Pesaki na Corbeil et son et à la kate. Maman l'obit de chou, to continue ko Luka titi, titi à mon an a te. Baye ko yeb sabi sou lusus ki a komi ko sambe la na église moko na Saint-Denis. Na boye ko tanga nanga kombwa pasteur wana ya Saint-Denis. Pour tout ça na besoin ou tanga ba kombwa ba toa wate ya ba église ya ba tuna ba pasteur ya ba tu. A qui me parle on a kimbangisi. Tout tangi kuna po esika utande ya mwana. A komi ko kesambe na Saint-Denis. Maman lobi de cho to kenda ko luka na Saint-Denis na mwana nga mobali. Plus de 4 fois na église a pasteur wana na na kombo a pasteur mais ça sert à rien tout tanga ba kombo a bato. Plus de 4 fois na Saint-Denis na église a pasteur na Saint-Denis si je veux me permettre rapidement pour ezalaka a bien li solo pour ezam mutu ba luka. Voilà. Voilà, c'est là tout ce qu'on a dit pour l'église, pour ça la bien, pour qu'on comprenne. Voilà, pour ça la bien, c'est-à-dire, à Zosambe, à l'église à Saint-Denis, et pas à pasteur Shadrach. Titi Akima, tout ce bon pour ça la claire, pour le soleil, ça la bien. Ndeko Titi, maman Titi, à qui nous sommes bon à battre. Akima, l'église à Kimbangiste, à comme il y a l'église à pasteur Shadrach, à Saint-Denis. Ça les propriétés. Mbongo azwa depuis 2012. 2000 euros à Kima. Les lotos en a 2020. Naba 2000. Naba 2000. Naba 2015. Azon si 450. Atikali na 1550 euros à Kima. A Kimi Kimbangist. A Kekota nanani na Saint-Denis pa pasteur Shadrach. Yaya. Kuna o Kimi. O Sumbeli Église. Quand c'est pas pasteur Shadrach na Saint-Denis, on reçoit pas bambongo ba maman mususu et vous ça la bien té. Au bébé c'est déjà na Kimbangiste. Kuno ke pa ya pasteur Shadrach na Saint-Denis. On reçoit pas ka bambongo bato. Pourquoi tozo sambela? Mais na mitema na biso eza o tozo sambela. Té c'est ça aussi les problèmes. Tozo kende ernyo su na kati anda kwa nzambe, mais na kati kuna toza o tozo kendo zalaté. Na église ka tozo kosa na lokola ba saint mais toza baba, comment dirais-je? Tozo kosa na ba même mais toza ba nkoyi. Ça fait pas du bien. Et ça na ba tebele ba otambo na mangomba juste pour aller détruire. Ba tuming ba fingi si lingomba ba tebele ba fingi si église. Po a bébé si na église o a côté na église o. A bébé si na église o a côté na église o, c'est comme ça. Parce que kuna bébé si pasteur na emoko a kosi a pesi fausse adresse a Kimi. OK ko ta pa pasteur Shadrach na Saint-Denis. Kuna pe ko bébé ça. Yaya yango to obebi sa mangomba na poto. Mangomba msusu e banda ki bien. Metan ou batama beba e kokota lingombe bebi. C'est ça le problème. Maman la biso azo regrette. Maman lobi desho on a landa kao ya tro. Beta li solo pesa konsey pona nini to linganite. Mouto ko sali sande akobomayo. Yaya tika ou kendo porte gara na moutu o yo yebi bienti. O yeba ki e na Kinshasa. Mebo e kokuta na sima bambula. Poto. Stress. Batu batonda ba problème batu badoka. Oyeba ki na Kinshasa sérieuse na poto akoma mama Bioma. Mama Bioma zokota ba église ko kendo signer Bioma na kati ya ba église. Bozo kendo ko defa bambongo na banda ko batu pona ko signer Bioma. O defi mbongo wa mtu. Yaya na poto kozwa bambongo wana ba 2000. E za mbongo ebele za salaire. Même 1550 tika ina mwe za salaire. Mbongo mtu akosala 1 mois. Bato basala ka batan plainte wane za basalera ata mi balé na 4. Bato msou basala ka tan plainte ba okofute 800 euros par mois. Ba okofute 700 euros par mois. Biso to wana poto to yebi. Don wane za basalera ya mtu. O kimi nango e sali propreté. Maman lobi de cho beta li solo pe sa conseil. Yaya elo oto lo banakata li solo keba ko porte garan na mtu o yo yebi biente. Keba ko porte garant ko zala témoin na mutu o bokutani kaka siko zwata o yebaye aza o yo yebaki na Kinshasa to akoma mutabi yo mana poto to yebana na Kinshasa to zaki bien mais na poto a conteni ya ba réalité
bato bakoma batabiyoma bamsu bakoma komela ba drogue bamsu bakoma bato ya koyiba bamsu bakoma bata ba problème ebele bele bamsu bakoma okende ko kobimisa ko bilo na ba shop koyiba ba mambo ebele bamsu bakoma okende ko defa ba mbongo na ba bank ko seyela ba identité ba ninga akokosa yo ya ko sunganga pesanga kopia mukandano pona kendo sala bo yake sinye na ba papier na bank ayibi mbongo na kombo na yo Agwemso yako sunganga o sinyelenga ba papie o opona zo andaku Nzoka zo sinye biyoma ya makamba minene bako kanga yo Mama nabiso abide show Sogi nazala ki mute mamabe mutu ya yaki na ye Fola ki yenda futa mbongo na ngachifwa Sadi mutu mobu wakiku yako memso problem Tandis ke yo memye na confiance o yeba ki ye na Kinshasa Sera kartye Esali mawapasi na soni ya ya keba na bimema mema Keba na ba confiance zanga mutu na makolo Ao kende kuzuelo ba mbongo na kombo na yo, yonde ba kukanga yo. Tuza mboka mundele. Mama la biso abide show, na landaka ya mingi beta li solo pesa konsey, bande koto chanze, bande koto za la pridan, keba na ba konfiansi zanga mutuna makolo. Mutuna mutuna poto, azana ba problem na ye. So yi mutaye, memanga kende kwe na kende kuzwa mbongo na sima na yo, ya ya, oya zana matwe ya kuhuka saini, oyoki. Yo omeme na bolingo, mena suka sumbeli yo na nganda. Tango kotuna, Boswani yondo kubima mutumabe. Merci beaucoup au tengato le bapona lelo angwana. Benga de show Denar TV na basija bien. Oui, comme lui comme la ba misusté. Numéro nanga ngwana gravé na WhatsApp. Benga nga okozwanga appel normal okozwanga. Et que ça la bien, n'oubliez pas le plus important, partagez votre émission. Pesa pe bande comme sus batala. Bamona makam ndenge zo tambola mutunyo soza la président ya ya ke bana ba confiance ezanga mutuna makolo. Pas de confiance à n'importe qui. C'est ça. Et l'autre, tu es tout le banakat. Merci beaucoup. N'oubliez pas qu'à quand tu es partagez pe sa bande comme sous batala. Et que ça l'a bien aimé commenter votre émission. Et ça l'a qui a bino humble serviteur. L'homme de bonne foi, ça l'a branché par émission Zakouya. Ciao.